Mbote mingi na bino bandeko balandia Jomak show lelo rapidement na umela mingi ate. Na lina beta c'était na moi ma communiqué zoleka na kozala rapide depuis parce que na tante fona bima na kende boulot. Alors na sûr que mingi boko raté en mode direct mais boko kiko kota na YouTube bato bako partager en haut na routine na YouTube. Alors 3 égale à 1 kamba. En tout cas 3 égale à 1 kamba bazonge lisusu makambo na bango. Donc situation tozo le belawa ezali likambo ya attaque oyo balingi basala yango to ko expliquer bino awa un peu rapidement parce que masolo oyo eza masolo mo sakanate ceux qui au côté en tout cas namoni maman Christelle papa Nunez, papa Mpasi, et puis maman Umba, Francis, beaucoup de ceux qui, en tout cas, vous oyoka ngaite, vous salissez, mais je crois bien que vous oyoka nga. Et le kamana le bela wezali li kamboya 3 égale à 1 nkamba, ba bandi li susu makamuna bango, ndenge basalaki nangola. Et on te expliquer bino awa, tozo comprendre été, na éviter bino bandeko ya 3 égale à 1 ceux qui toko beta li solango ndenge parce que et comme likambo mosusu comme lokola ko loka et comme lokola kindoki ya moi makasi likambo ezali ne bato ya 3 ya moment na komi wana Bagdad 2 Bagdad ezani tant moment na komi bien 3 égale à 1 mission suicide Bagdad 2 Bagdad 2 bino mozo ko tarabo partager parce que na umela te Bagdad de lingolo bani. Oyebi tango bandeko ya 3 égale à 1. Soko za un nom ki mbangi sokuta ina vidéo oyo peut-être batinde le yango explication yango avant to kota na ba détail comme na sabino. Parce que tolobi histoire ya makambo ezole kana kati église ki mbangiste. Photo répétaka yango parce que batu bazali oyo bazo manipuler masolo yango. Biso awa na kimbango 21 Jomak to décida tolobi to ba vérité. Soki makambo e ya mabe e salami na côté ya 3 égale à 1 to lobango so ki ezosala bakota 26 to lobango parce que tolobi ki papa na générique oyo totya kimbango 20 boyo kaka vérité etikala kaka vérité mensonge etikala mensonge ezala ezosalama na kati ya ndako na yo soki odeside koloba lokuta bakokanga yo yango biso toloba tokoloba vérité yango wana nde toloba ke biso tokoloba vérité bino boyo kaka makambo toloba parce que eza vérité. Alors vérité ezani vérité ezali boye Église ya 3 égale à 1 kamba. Et ça la caprice le kuta. Et ça la caprice violence. Et ça la caprice makambo moko oyo ba papa batika kite. Problème eza wezani. Tango tolobi wana ki Bagdad 2. Bakimbangi se ya 3 égale à 1 nkamba. Selon bango, ba mona malamu ke balobi ke église oyo ba benga église etikali esika na bango. Alors tango division salami na kati église kimbangiste misusu sepelité na changement oyo salaki changement mwezani balobi makambo nyonso oyo papa basalaki bo négliger yango bo minimiser yango pona un kimbangiste eza lokola bizilma kosakana na alate batu ya 3 égale à 1 basakani na ala basakani na papa kisolokele basakani na papa diangenda basakani na papa fumwambanza na ndenge nini papa kisolokele donc balobi papa kisolokele azalaki muti ya mobulu papa kisolokele abota bana makangu makamnyonso oyo ya lukuta batie yango wana na ma presse na bango na ba journaliste bango ba okende ba olobaka kutu makambo papa yangenda sala kuta akosa papa ya lunga papa simoki anga na ye asali bo do bazu nyonso oyo ba papa batika ki ya malamu oyo matei bino boyoka ka wana na internet oto cha wana bobeti na Jomak bi okoti na YouTube beti papa ya ngenda okoyoka ba message ya papa ya ngenda on se zalaki makambo ya amour oyo nyonso epekisaki ke kimbangisa koko kanga ma ennemi na kimbangisa te nyonso wana bato ya 3 égale à 1 ba manipuler yango ba bongoli yango bato so bino tango papa akufi batiki bana misatu batiki bana tango papa ya suka akufaki batikaki bana 26 tango batikali babito kosala ensemble et balekisaki yaya na bango liboso mukolo raison mon kaka oyo papa Simon aza ici kaza
po bandeko na ye bafandi balobi ya bamisusu balobi banome ye bamisusu balobi te bakoko nome te po ezalaki ndenge wana débat na ezalaka débat te na yo moto olobi ke bakopone te po basima miponelaka ye deja ozala problème te bamisusu balobi ke non yo so mona bakende kopona ye papa Simoki Angani azalaki deja wana eza pe problème te nyonso wana eza lokola nde napesa exemple awa ke soki match ezobetama ya bale bakati joueur Messi azwi bale na carré ya baadversaire Barcelone ezobeta na Real de Madrid Messi azwi bale na carré bakati ye akwei bato bagangi penalty batomoli maboko penalty yo moto atro alanda bien pour comprendre l'idéologie moko ezalaka wana penalty bato bagangi penalty sikolia bakati ye bale ezokontinue kokende mbala moko attaquant ya Barcelone atirango bale ekoti bi bato wa sikoyo bokosepela na penalty bokosepela na bi ou bien bokoreklame penalty soko tala arbitre atie na tondo bi sikoyo bokosepela na penalty ou bien et bokoreklame penalty ou bien bokosepela na bi selon bino bato ya 3 egala bomisusu bozokontinue koreklame penalty na kao ezani papa Simoki Mbenga bapona ye azala ye mutu azalaki wana kaka papa balobaki eza ye ezala soki ndenge ye kaka mutu aza wana kasi normalement kozala su débat ye mutu aza wana normalement eko kozala kutu débat po ye mutu aza wana moni donc wana lisolo wana tolongo kuna eza ko problème te ye nde mutu aza wana butika ko réclamer penalty bina bolobaka ke baponaki ye te yo yango yo ya jomari yo makambo yo ozoloba yo ozoyeba teke yo ozobebisa masolo ozokone kolobaka ye baponaki te penalty esekotaki ye mutu aza wana sikoyo eza kaka ke bozopola 9-1 sikoyo fo boégalize wibi wana sikoyo bino botikali kaka na biboko te bino biso tozoreklame otyaka arbitre nanga fo tya penalty soki te tokobeta te botikali wana baninga bazotonga Angola baninga bazotonga Pointe Noire baninga bazotonga partout kutu sikoyo na moni batya bafoto na centre na ke zone ya soki angalia bazokata matiti na 2018 bazobonga olezala lix ezala pena ke donc lix bato mo basanga na centre na ke ezala déjà automatique mais sikoyo ezala kwa likambo spécial bazokata matiti na centre likambo spécial batya bafoto na internet likambo spécial oyo ntango tozomona ndenge bapapa batikela yango na salite wana etikala bongo normalement tokozala na bacentre na ke ebele ndenge bakatolike baza nango ya kitoko tozala mona Angola kitoko omona Angola lix propre centre moko kitoko normalement église na bato baza nango ndokoza na bacentre bongo ebele ya kitoko so wana moko na ntina 2018 yango kaka eza wana bozokoneka koreklame penalty yo sikoyo ya jomari ozoyeba teke bango penalty wana ekotaki sikoyo yo loba bandela na kotanga lobi wana ke baponaki ete omona mukolo taka na msala ati cravate ache cravate bien mukolo fandi bola bio siko soka tele internet abi bato basoka kaka te baponaki ndenge baponaki ete te ye mutaza wana fubo leksa page ye aza wana ye nde mutaza wana sikoyo débat kuna eza te ali bazokoka kofonctionne te bazokoka kosala eloko te babandi ko attaquer sikoyo bato ya 26 na biloko oyo totongaki biso na bino liboso centre na kay wana biso ba oyo soki tokeki na kiti tokokota kuna te bato ebele bapapa soko kutu na mama Marie Mouly yango na fanda na bango ba maltraitaka ye pona ka mama la patience muté ya malamu aza très patiente aloba te ba maltraitaka ye na karamingi te lisolo na centre d'accueil mama ye boy place kutu mama azofana mwana papa boy azakuna mama akokota kuna te ba makambo bobo na pela ke kozala te makambo to sala ki biso na bino bokomisi yango sikoyo ya bino moko bolinga susu boya lisusu kotake pa ila biso zali yango tolobi soko yebi histoire ote landa bien o comprendre que église wana ya nkamba o comprendre bandoko dinga ka se ko dinga pa makambo oyo sala malelo ila ko makambo kutu oyo sala manga na 92 eza bien dindi sa lisusu na se oleto sala tokende liboso tozoko bazozonga sima wana na kasi de comprendre yango mona moi division sala ma bamuso bino loko ape bolingi na bino te biso to konne ko tambola to konne ko sala pona to
sepelisa tata nzambe bolobi ke bino mutu bozala nzambe bozala makambo nyonso bolakisa ngo na misala bolakisa ngo na misala bino bolobi boza adulte mais bolakisa ki adultère na bino bolakisa ki adultère lobi nango minani na kisombe bolakisa ki adultère na bino boko banoko déclarer oh siko so bafani bolakisa misala bo comprendre siko ke église ya Nkamba eloko isala ke bato mosusu ba linga oyo bango bazokenda ngo ezate et créer séparation siko nini salami tango bafandi photo attaquer na expliquer no mo Bagdad e uti wapi papa Paul akena Angola batongi Angola bana Angola batongi Angola bakena gouvernement ya Angola bakosi makambo babimisa papa Paul tango babimisi papa Paul allez basali siko schéma on azolo bakobandana mtuti na se basali schéma ndenge nini bakoki kokende koboto la paroisse ya golf bazui bayanke babandi na bakimbangisi video ezali na documentaire ezali wana betaka kimbangisi Bagdad tout ça Angola okomona ekobimila yo okotala ngo na sala documentaire na ba image ngalo baka mapampe te ngalo baka biso taka batu ya FBI ozomona na biso baka batu ya FBI ngaso na lobili kambwa so na bimisi li kambwa nazala image nazala audio nazala ba preuve soki na bimisi li kambwa omona sala kala mingi te babenga babio papa Katembo asente papa Katembo achezemi sikoyo ndala zoki moti mutu oyo abenga leka mutu 3 egala 1 babi papa Katembo asente na côté investigation tant on a eu ba résultat na moni ke za makamba lukuta na lobeli yango te pona moni ke za makamba lukuta eza ya solo te pona kota ki na salle investigation na po mutu ya 3 mutu abengi alobi choma pebo azolukisa numéro na ngana mobulu metala kwa mutu na yo wana asente na esengo nyonso menga asagini na côté investigation na investiguer na moni ke za vrai te na holo bango eza vrai te eza ba malukuta mais na kwa pela ke na sentiment biso ke na sentiment te na za na preuve na za la investigation ozomona donc mingi soki na lingi na ngana bimisa moto na ko bimisa moto problème eza o les amis batu ya 3 places Bagdad et Koti balobi ke ki batu ya basali schéma siko ndenge nini ba okene ko botola ba kene ko menacer ba kimbangisi o batikali na golf pona ba botola centre wana ba botola centre siko basali schéma donc ba bengi yango mission Bagdad donc Bagdad ezali kuna na Irak ndenge nini ba américain ba kendaki ko attaquer Saddam Hussein et ba botoli pouvoir ba bomi Saddam Hussein donc pas bango Saddam Hussein c'est papa Paul siko basi ba longoli balimba ke le boto la ville wana ozoka na munoko na bango mo Bagdad ba koti na cargo ba zaki na kabinda video ezali ezola sa makambo na nyonso ba komi na Angola ta ba komi na Angola ba bengi chef spirituel papa Simo Kimba okiangani na kwe moko bafanda ki na mwa lisanga na bango bafanda ki na video ezali mama na l'église bosa bina bango na stobengi papa asali bango libondeli abima kamo siza vers tozo kende kokota abi bokuta na résistance mais nyonso kozala kitoko autant lo bamine za film ete so kozana molimo ya nzambe so kozotala Joma kazoloba loba peut-être ozali mongol so kozala mongol te o comprendre makambo malamu okoloba ke makambo eza ya bunzambe te so ozo continuer makambo komona ya bunzambe kende omona psychiatre kende komona psychiatre a traiter parce que on azoloba eza na video yango pe eza mise en scène te eza teke ba trika yango video ezali alors so kozo comprendre te aussi au lié vous comprenez aussi au lié masuba aussi meli masuba bi ba sali lelo komoko boye donc comme si yo soki ndenge nini wana mutu ya mayele pena ke so koza mwana mobali wala ti mwa cravate chebo ke musala na musala pe oza responsable ofanda na poto depuis kala normalement batu mingi aye na mboka libanda okomona un raisonnement na elokaka mutu aza na pays développé te azoyeba te ke akeyeba kodissocier ke oyo molimo te ozomona donc normalement soko oza mayele okoloba te awa bunzambe eza te balobi teke longwa na 3 po bayeba kocomprendre te okozala oza kuna mais batu mingi si bacomprendre moko mosusu papa azalaka koya na Europe wana to ayaka oye omona batu mosusu bakofanda niera koloba te parce que bacomprendre moni si bacomprendre bato bele pe bakomona bango deja makambo
Donc il ne peut pas y monter. Neni ka joma zo na raison. Bato basala ba analyse baza na raison na makamba loba point. Eza la kengo likambo ki mu kondite, eza na mopeli likambo ya koyina ba nini te, mais tout le monde ande makambo moko ezo sala mezo eza sala makate. Basali plan na bango, baya ko attaquer na golf. Basali bango prière, na fanfare oyo papa ya ngenda na sala pona ko kata matiti ya papa Simo Kimbangu Zamba. Po papa ya ngena zake soka memi fanfare ba kina voyage moko boy tam fanfare ko nyata moka meningani e bele wana ko makimbangisi ndenge mwa botu na ba musicien tala moka ningani batu ba yewana ezo penga na besprit moso ya ndeni bazui fanfare wana ba e comme lokola fanfare ya Edingwe bango nde ba Edingwe bango siko ba bi fanfare fo ezala wana ozomona papa de Berry aza wana aza direct aza kacher ozomona nga aza kacher ayebi ya Edinga na osala soka bunda ba je ko besa bunda na epe soka ko bunda pale a menacer a cheboy pelelele siko fanfare musala na mweza laki ya mwana tamba kokota wana son ezate oh ezali pardon na se le son ezate uzomona siko yo ya edi allez siko fanfare ezali na po sala musala ya spirituel. Mais bah surveiller ce que derrière la barbe là ici on a un signe là la chebo papa loba so qui un signe bambia o mutu mutakoya espoir na bango ya mwana ozoka sikoyo pasteur na bango ne sikoyo kwa ya edi liboso ta bake ale chabo ne ba kwesa ki mira Berlin wana ne ya edi sikoyo ya ale sikoyo bango sikoyo dingo ya beti sikoyo boy azako invoquer siko kuna siko ale ba kiti siko milimo wane kiti siko angaye ya wa garçon moko boy garçon wana siko ba kepa nganga moko nganga lukuta nganga ya lukuta après c'est bango kisi abi kisi na pesi mineza kisa ko limo abi bo bando limo oh abo ya kisi kitoko ba po bando limo siko bazu kisi wana sali abiale tamba bimi libanda bo siko bakena kwemoko bon masa ngana meka to meka na suki ndeni siko abi to saneni invoquer pa ba sa ba cérémonie ona moko na mama sali cérémonie asali ngana li mwana bongo ta siko ali asala siko ai masa o moto est-ce que vous mona siko ta parce yo asimbi abi yo abi masa est-ce que vous mona yo na mona yo zawa yo uzomona donc biloka lukuta donc nyonso eza na ngwe eza na ngwe masa uzomona oh yo abisimana simyo yo abido masa na kosibiso ya kisa lukuta donc bango bazoke na kosala makamba bonzoto bazo s'attendre ke molimo eza na bango sikoyo tango bake na golf ba to golf ba yo kaki déjà fruit ba laika muke ba funguli ba porte ba lobi bokotika porte na polele. Parce que bah yeba ke la ki se lukuta ba oli moitié ba bito ko mona bango awa to si to zui ba fruit parce que ne to za boto na ba to pe kuna ba pesa biso ba pa na bango ba komi awa avantage ba to ba vérité ya mwana ele ba komi wana sikoyo porte fonga mia camion munene zo ya siko ba ka sa ba limwe fanfare zo beta na banda ba biso na kati siko ba ka ba limwe ne to kota to na mo limo so na tenga na tali muto na kokwe siko wazo moko bino ye te boko ta boko tsabango tamba koti bakangi porte frappe mo bazwaki anko bakutana na ba Mendes kuna Mendes za kacher oyebi eto travail na ba meba beta bango lukutu kolekandoki nenge tata moko boye ke nganga lukuta asali ki nganga tout ça esimba te bazongela ye beta ye siko azobeta lisolo na bana bana saluki ya nganga saluki mosiki ya mpasi nkuba ya zubwanga ya fwa saluki ya nganga azokebisa bana ali saluki ya nganga donc musala ya nganga musala moko ya pasi nkuba ya zubwa nga ya fwa abi nkuba moko babetanga nesi na kufa siko kokena kotuna bato wana balia lukutu basa bamakantaki bakuta basi na bango bafandi wana babeta bango donc bazwa mutuka batumba photo eza na internet otoloba eza makambo ya théâtre te makambo masolo photo eza na internet
mingi so ba bongo yo joma yo mona batanzambe bala wane wana pwani ba no beta bango ha ba bomba wo sambela te batira ka ngana bisa ko ndengwa ba bengi yango Bagdad de siko Bagdad des années Kisangani bana Kisangani ndenge côté à 26 bazo sala bolingo mibeko misala ndenge papa atikate soko tel internet na ko sala émission mo ko mona bazana ba photo pe dans internet wana botala na RTK international ko mona ba photo boko comprendre que batu ya 26 bazo ko tonga batongi tala temple munene bazo sala kuna kitoko siko pasteur oyo Simon soki lowa soki Simon lowa ba tche sikoyo ya 3 égale à 1 a décidé que lobi dimanche boye to mikolo ezolanda oyo bakende ko attaquer lisusu basala lokola basala ki na ngola ata bino moko eza koloka te 3 égale à 1 kamba sonité makambo après lukutakano après katembo donc bozo bolimo sikota so eza koloka te siko bino pe bozali eza pe na mutu akokoma yango yo yo ya joma yo bongo yo ze bateke eza biloko alingomba amona mutaka na poto ya mukolo raisonnement yo kosala ya yote okosala pe ya yote bolobaki baponaki ete baponaki kasi penalty ekoti bakati Messi na carré bale zo continuer ko mouve pour bale batire koti na bi ekoti siko bino bozo réclamer la penalty nene oh bi arbitre check bi ekoti apesi bino avantage mais bozo connaître réclamer penalty Bachaki ete, siko batbalaka ndenge wana soko neti na alba makambo. Siko yo soki ba mezate ayo zui papa 6 mois ayo kotia liboso. Achie bo papa. Yo saka na nzambe yo keba yo choma mambo wana yo saka na nzambe. Po ye azali kapote mutu vide, eloko te. Yo saka na nzambe. Yo. Bango ba bongo akondane ya mort. Ou bien ko sengelo liwa. Bango ba katsa kepa ya nzambe liwa nde muteza ka punition. Omoni buzoba ozoka buzoba donc mutu azomona punition leki makasi ya koboma ye soki ezalaki vraie punition nde yo baboma yo parce que yo ozotumisa papa sinonge mbamba pa ya nzambe liwa ezaka faux punition eza punition te vraie punition nzambe akopesa mutu eza ayesa ye mutema makasi ndenge mingi bokoma mutema makasi bango balaka bongo soki azali kamoko bala condamné à mort au moins internet yo ozosaka na nzambe azolakisa yo ke do makambi yo solo bawana donc azoko sengilo libabe donc azomona ko nire soki ezali liwa yango ezalaka punition eleki koleka na nzambe omoni mutu donc onire oyo kaka azala maele te même ya kibo mutu même ya kibo nzambe ala maele te donc eloko ya makasi oyo ya moni ezake punition bakosengela liwa ou bien bakobuka ye makolo ou bien akokota hôpital ou bien bakolongole musala ou bien akokoma na pasi ya nzoto. Et ça fort punition pa nzambe. Pona nini? Nzambe akolinga a commission mutema makasi po mona bokonzi na ete. Yo so mona bato ba vivaka na mukili po azalaki mutu malamu yango akufite. Po azalaki mutu malamu yango akufite. Elo la yo mutu tosa mibeko di 100% okokufa. Kote wane kipakate. Okozala pe okobela, okozala pe okomona pasi, okozala pe na batutu bazali ba asambela na tembe. Asambela ka 50 fois par jour. Mais okono kuta tam susi yem tawo vivre na pasi kutu koleka yo. Siko yo wana oloba ngoni. Papa ba via ba papa ba lakisi biso ke nzoto yo te. Ba papa, munu ba papa misat. Ta via ba mikal. Soki mutu vala la riche milliardaire koleka ba dona Trump. Ndeza nani, mami kalati. Nde atigili famille na ye bambongo ebele. Soko ke yo tuni papa modiri ko biso pe ala ba difficulté. Otuni mama Suzanne Mikala ko biso ala na ba difficulté. Ozomona, bana na ngo batambongo te. Na musala o mami kala sala depuis a kota na makambo limona âge à 12 ans ba sacrifice na yo na famille no mutasala ngo azate. Mais na nzoto boye est-ce que mami kala mona ki azala ki soki na ba benz azala na balini. Tant que tu as maman a la passe, mais spirituellement, tu as niveau à la batu baebi, batu baebi. Yango walobi, kulikambo nzambe, balanda ngo n'importe comment tu. Faut uzala la maele, o nzamba pesio ya bososoli ya yomoko, et puis pe oye na lingomba o bakisi mususu. Poko uzala ka kibudi boete. Poko ka yo muto yebi kosala ba analyse ya buzoba. Soko monene alo maboy. Muso azali a condamné à mort. Zela. Okosuka yo, ozosakana, pona mutu na ye ya kibuzoba ya kimongol,
ya azo kanisa ke vraie punition nzambe akosala yo akonyokola yo akosala boy ozomona akosala boy akosala boy pa ya wana eza faux punition ozomona eza faux punition yana bozolinga kosalela nzambe na solo te même na bato oyo baza na ba vérité bazolinga koloba te parce que azobanga soka alobi na kobeba na kingandi ou bien bakolongola musala ou bien na kobela donc eloko eza ko préoccupé ye asala solo alobela solo eza po azobanga nzoto yango na koloba makambo te bakogangela nga ou bien bakobenga na ngai ou bien bakosala boye nona na bisako newa na mukanda nzambe même bakomi yango na Matthieu tanga Matthieu banda Matthieu 5 likolo tango Jésus amataki likolo ya ngomba azali koloba esengo na baye bazali motema pembe po bango bakomona nzambe esengo na bino soki bazali ko persécuter bino po bolandi nzela na na solo bokonzi likolo ezali po na bino botanga na mote tango yo telemeli solo baza konyokola yo mais c'est pela po telemeli solo kobanga te soki ebuti likolo ebuti na sama bele ebuti wapi lokola yo ebi ko telemeli solo sepela même si obebani na pays mobimba mais yo sepela na yo parce que bango même soki baza malamu koleka yo biso nyonso tokokende olinga te mutako tigala po atosaka vrai mibeko azate il pense que belo bank saka biso za kaliwa na musala ma kitoko mbala olonga na musala na lina makamna olonga otosa mibeko te kote wana pour la nini sur eloko ngoso ko sama po ani kasuko oban ça est la vérité malam kutu pona na yo ko ça est la vérité parce que vérité na yango ko komisa yo mutu papa denge na lobaki yango o matalikolo kitanase vérité na lokuta ela banzela mbale sangana jamais donc bino ba o boza ko banga koloba solo yango na zo ko encourager papa Ribin ndeko na biso na papa Ribin ye a lobi vérité batu ya trois ebele bazo mona mabe ma lobi vérité boyina ye te ya lobi vérité et puis azo continuer ko loba vérité oyo po la musa bana nzambe puis azo la musa mingi boza na Paris wana botelema liboso boteya bandimi na kata ba paroisse na bino peut-être moins de 1000 personnes kaka ya bakimbangi se bokanga na kasho wana mais papa Ribé wana vidéo asali kene na YouTube botal plus de 12 000 à 13 000 personnes que le kola ke ba fanda ki bazo yokaye et puis au moment aller ba cliquer ba lobi que oui au lobi musala malam si ko na leki yo fanda libosa moins de 1000 personnes ozo tete moi bat mo bokaka ya moke na moi ko mo bona kata ndako mo bokanga na kasho ozo kanso sala musala bino bozo critiquer ye bozo mona wala neti ke ye te il a communiqué na plus de 12 000 personnes 12 000 bakimbangiste ya 26 bakimbangiste ya 3 na ba non kimbangiste parce que lobby vérité et ba pouye ye po amone lobby vérité mingi na bato à 3 oh bazo benga en tout cas makambo vraiment a communiquer à sali musala siko yo mongol ofanda ndako na yo zo mona lokola netike ozo ko chola ye ozo mona lokola le sa sala musala te yo ndem to sala lokote po yo zo banga ozo mona ka na oloba mbali na za mona mwasi kuti nazo luka mabota na linga makam na sambela kaka siko yo kende kuna na kate motema ozo mona kozo sepela te na donc nzamba linga ba hypocrisie papa ya ngena loba ke ko coûter bino cher hypocrisie tout ça à théâtre mama kingandi yako sambela osoza na récitation na yo moko eloko yo lingo senga pona makambo ya nzoto ezo salo pasi mais osala nzambe che kanisa batu bazana Irak papa kanisa batu bazana mukili donc ozo mémoriser ka makambo batu balobaka na kota suka tanga bano senga vrai makambo koyoka papa nzoto pasi nazoka misu ko ningala papa minu boye papa soko osali si biso te papa siko neni to sala msala yo ozala $500 na ndako ina ndako na ina église o change insanité mais siko zoloba soki osali si biso te papa to sala msala neni que 500 no ko cha 100 ko cha pata 100 o chete siko zo sala neti o sala nzambe je ozomona kwa neti nzamba e biso te e ba soko yo ki batu so asambeli kitoko tata kingandi asambela kitoko penda na linga ya asambela asala ka théâtre ako banda zo kongola makambo kako papa tala mukili tala bo na kate motema na ye vide donc ko tutanga bando senga même les osambela ko fuka mi ozo sambela les nde batala ko net ya mwana ba to futo singela ka pe bat ba to singela mukili wana atanga zo lo bango iloki ni mbangu
Mais là, on va loba pela makambo ya sambeleli. Ah, okoyoka e. Wala okoyoka e. Papa, kotika te mwana ya kufa. Papa, tala ko ça papa. Tala likamba muke. Wala sa ebike po mkola kuna achaki nzinza na $500. Sikazo azo rappeler nzambe ndi achaki. Tala likamba na mwana na passe mais ache 500 jusqu'au yo tika mwana ngabela papa tala boy. Ozoma siko ce système de ça. Nzamba yebi mutema na yo. Ya mwana pe makambo mingi la gabwe. Pour nini parmi au moins un peu parmi Bakimbangi, c'est la plupart au monde a que Makambezaka malamu tepo, tout ça hypocrite. Hypocrite et hypocrite. Et là on a 3, et là on a 26 ba souka na ba hypocrite. On rappelle donc qui Tintin au Congo, Tamsous au Brésil. Vous comprenez? D'où le kuta so qui ya yewana zo sala nde maman na théâtre. Pona maman, les gars au théâtre, mon maman la sambela kitoko. Maman Mama yako pesa zeli boli. Yeto ya mabo la mutema wa ye wala kito la swazo samba chema liputa bo. Lendi okotala ya beta ka jini moko donki. Okotala soko tali pena donki encore ayebi gala moi sima na ye. Moi sima. Donc a beti moi jini na ye na sala ngona nko. Ozoma sala ngona nko. Yo yebi kozala nzoza mama nzoto eza soki ndenge nini. Mais okobeta ozaki mbangiste pe. Tango ye le dimanche ba pona yo mto sambela kitoko. Wana oche suki no ezaka jaune na kati kuna kusala mwa kwa ya wa ocha tenkir. Siko suki tambala yo ko mutu malamu. Wana uzapina ba mona mama la ya zaka bien. Siko mama ya bosambela zo ya wana asimi bo sala che. Alinga fuka mabakiti bo. Tabondela. Metala elendi. Pantikiloti tala si mado zo mona. Ona. Tala suki. Chaba ba biloko wa. Ona. Siko tia zo le ka wana ebi ke so na kutaba mbeba zo ya. Ba ko baluka. Ba otala. Maman qui m'bangiste, tam son maman pas à moi seul bal. Yo na zo débarquer la train, la métro. Toi la poto mon cher, toi luka, poto ne toi luka siko, ta zo débarquer. Okuti ba millier na tam so so mela kama sanga. Tam suka na soulard. Suka na soulard, le so afima kana e. Vous comprenez? Afima kana e. Na cigarette le so maman me rappelle diamba. Moi tu vois. Ah, mon cher. C'est quoi? Yo, ça va qui m'a c'est bon. Moni, bon. Et puis, bel homme, moi, mon soir, mais diamba. Et moi, ma boule mourir là, bah, bon, moi, ça va. C'est quoi? À quel moment, c'est papa, que, à ce moment, là, poumon, et là, des problèmes. C'est papa, marteau, papa, quand on a poumon, il y a ma pote, mais bon, il y a pas marteau, mais la diam. Papa, marteau, bon, c'est la molim. Yeah. Ah, tu vois, yo ça qui m'bangue c'est ah, bon, moi ça me va bien na, mon raisonnement il bien. Bon, ma titi, ça ma titi. Nous avons même ça avec ma titi. Tu vois, ce qui au quand ma titi wana au tio net l'air bandunda bandini. Est-ce que na mon appel na Bible était c'est pas comique. Au confirmer te. Mon ina lingomba makamso baksa na bango baks. Nenga dans la Bible. Bon, mais misalo to sala comme ça na poto a koluka. Donc ne to na poto a koluka. Mon il faut moi courage moi ni tout ça. Bon, maman, ouais bon ngana ni makoso. Bon, siko moi yo comment la côté na supermarché wana. Je na moi makoso na po. Bon les gars peuvent au moins kuna so batera ya mi ba 24 bato ba mela masanga on paquet moko sur ya combien de bouteilles na kati. Ya un paquet ko. Comme ça, samedi, tout fait en élection, on a moi ma course sur la biso. Maman qui m'baniste. À ça, comme moi, bon, maman. C'est quoi, dimanche, l'église. Maman, on a sambe la kitoko. Zouya maman, on a. Sa maman, on a sambe la kitoko, zoya, on a boué. Na se, kuna ya suki, a salaba coin, a salaba, a chasso, n'ingénin. Quand on a débarqué. Oh, papa, n'a rien dans le bâti. Maman, n'y a ce siko zali. Faut aller l'eau, on a moutou. Na mona ko to mibeko o batatua basala ki wana ba mibeko kitoko pa bazo pekisa ba mama ozoka ba mibeko wana ya kwa appuyer makamba ko appuyer ya wana o ezoko bongisa milimo ya bato ya tana no soki kala mingi ta funa kat na bi moni mibeko wana mibeko kitoko elateli ya ba mama ozoya na ndaka nzambe olati eloko ekanga o makasi ochema poitrine na onyo so libanda mingi na mona na Facebook. Alors là, la maison a V, ma belle nyonso libanda awa. Siko zo laksanan. Siko so ma bengi yo, bulawayo osiliki. Kasi usala ya mwanet.
ma belle nyonso libanda mama kimbangisi azupe na Facebook ache siko ozoteka nini mama kimbangisi sikoyo akoya na église olacha eloko na se akangini ne bien te soki pena azos défilé ko bato balinga pe ko défilé dendi sa pena donki tango défilé ko banda faki voilà donc soka koto bazo de aso sa ngona nko so azana mwambal moko sepela na kuna ko lekle pena wana adendisi pena mokoto kaba mokoto yesko mokoto na yela sima na ye mon makamande ngole na mama bandimité ozoma eza mama donc nyoso exemple na jean prendre le baquet toza ba hypocrite so ba ngaliwa fona chama tsinzani so muto abongo a chance nzali na tembe na bite ba nyoso ba chawa tsinzani ba za bongo mais le po azongo na protection akekuna sali bisalela so wa l'église a sombi bénédiction comme on va bénédiction ba somba on peut ça la moi balance na sali bioma wa fona tikala bon sama muke bon moi mikolo on dirait pas maman toi en pierre oublie moi quelque chose allez moi 2000 comme ça pas marteau même so kazo yindi sakuna pas marteau à protéger moi dame et baksa moi et ça la moi 500 moi il y a dinda boy calé kuta yé allez hypocrite ache rien assez azo ya wana denisa na yo siko oye na Facebook neti ba musu na monaka akanga na photo na Facebook mama kimbangis ache bo siko tabu yo sabo tourner koto kanda sur le site balgo yo tala ba photo la enyo so na cha siko ye ala saga face acha ampanye boye botala yo so mona mutu nyonso siko tamu to changwana nini o cha mama kimbangis me ba pona ya sambela on avait mutandela makasi na beko to sambela soko ba sambela che azana système wa chaka kanso iputa koto tout ça ba papa bana libali pendenge moko aya na église azana ba noani akangisa pondenga mona kana ba télévision ba musicien donc aza hypocrite moko nongo komona pena aza pena volonté musala ba pasi moki mbango mais hypocrite ozomona vrai hypocrite. Allez, si vous battez, on est sur Facebook. Yo, ya Jean-Marc, yo, keba, faut même si vous sur la banque sami. On est personne le même monsieur le faut keba. Pour le réseau banque ça est aliwa, ou bien maladie, ou bien le musala. Mais a boy koloba solo. Na lobi a mosusu na matie kolo yesu. A mati likolo ya ngomba, batu baye liboso na ye abandi ko laksa bango liloba na nzambe. Mwana folo baka ne wana nzamba tu siba nga joma kusozo lo ba olo wa ya ngeti la bien te folo baka ne chapla solo ba nzambe o ka nzambe ozo mwana fona changer moi lobeli moi bouton e kana mwana suka wa na changer moi lobeli ne chi nzambe mo kwa nzambe mwana ba ta groupe prier baka nzambe yo ozo mwana ozo so ina ne za à l'aise ko nzambe yo lobi nzambe na mukanda na Yahweh na pamboli zambe lobaka kane lobaka nzambe tango ba kuté ona leko lobaka jamais nzambe ozomona donc soka bandi ko loba likambo na nzambe neti mususu soki akomi na l'air ya kote ya okomona ye na mukanda mwa nzambe soko otali na liloba na nzambe nzambe alobi na biso na mokolo na mokolo moye na mokolo moye wana soko azo copier na mokolo moye ndenge esengeli na limimia na botalaka ndenge na hypocrite siko kuta ya solo na libanda alobelaka jamais ndenge wana moi mai mon cher bien soko aza mwana mwasi omona alobeli na ye moko eza agressive même na ndako agressive soko akomi libanda hypocrite mupanda mukili banda donc to ye l'église tozolinga koloba solo te tolingi ko défendre peu vérité te po ozomona lokwa ekoaffecte nga na nzoto otosa mibeko yeba yango message ya makasi oyo koparti ya message makokanga otosa mibeko otosa te suka nzoto na yo ekozonga na mabele okopola. La chose la plus importante ezali molimo na yo na kati donc molimo na yo wana faut ça la solo vérité soki na 3 égale à 1 etambo ezali mabe même bakotonga yo kanga bisaka na yo ba na lingi subuzo ba na tinga na kolanda ngote na zongi na ngai na ke na lingomba solo
na sambela bisika bandeko bazali ya o bazo sambela katembo azo kosa batu azo ba makambo yo ofande na lina bongo yo joma tango yo zolo ba ha yo zo mona teke siko ne kuna pe atape kuna pe ba problème ezali yo so mona ba problème na 26 kuna ba problème eza officialisé ndengwana officiel katembo abimi apesi communiquer banda kutu fuite ezali ke bandimi omoni ya na lobaki na bino mokili ya lelo eza mokili ya lobi te na mokili ya lelo mibeko ya 3 égale à 1 ezokoka kofanda te na 2018 lukutakano 3 égale à 1 période vana ba Facebook ezalaki te donc ba Facebook ezalaki vraiment te ba YouTube ezalaki te mais lelo bato baza se communiquer na vitesse moko incroyable bato bela ba fonga misu yango lukutakano ezi problème ba moni ki bandimi ba mona ngo clair te et ba vérité siko ba na problème ba changer déjà ba makambo ngo mais pour na ba publier ba za ko banga ba mona ke to ba soki ndenge nini ya joma ba kozwa raison siko ba so ba te ba ko simbela wapi parce que ba moni ke pression e bandi bandimi ba comprendre ba vérité siko yo bisiko ofandi o ya pe na kasi yo siko yo ya joma ke yo zo comprendre ke na mba pe ya kuna ka pe ba problème nga fa ya nga na ndako o fa no na ndako fo ya ko sambela po okumisa papa simo kimba na solo na vérité ce qui muta déplacer ne tsiko balingi ba banda ko attaquer bandimi ya kisangani ce que so ba to ko finguna bo kondane bana bilo ba na kisangani pe ba ko fanda ndengwana na misala bazo sala kuna bango baza elo bozo yebate ya mwana elo boye bakate ya mwana mutu aza na foi aza dangereux koleka même ataboye camion mobimba ye aza ye moko akoki kosala bino mabe mutu oyo aza na foi azalaka dangereux koleka mutu oyo aza na technologie botala ba américain bake na Bagdad kuna na ba technologie na ba satellite na makambo nyonso bazo kokate ti lelo bazo banga bango na ndenge banani bazala ni ba utiliser la foi na bango boye wana boza soki 5000 akoya ye moko alati système ka ndum siko bazo batela kosala siko ndeni parce que bato wana ba na foi mutu ala na foi ala dangereux soki ozana kisanga ozana na makambo landa malamwa bokuta même mama wana za ye moko ako sacrifier likambo bomoni penaka bokamwe boye bele bino kansaka to tonda ne bele to envahir bango bokuta kaka 5 musiciens bien 5 surveillants ba sali bino makambo menangola kuna lakindeni ba ina camion ba musicien ba zuina ba catcher soki wapi meta ba komba kuteka batu muke témoignage ezali na nani kuna ba beta bango pi ba tumbi mutuka ozoka foi parce que likambo bazo défendre la foi muto ya zana kondima koma ka dangereux na ndeo sakanate parce que force na ye komi double pour cause ozo défendre eza juste yo zo sala la nzoto mutu wana za très dangereux muto ala na foi azo défendre likambo pe na solo mutu wana azala na appui omoninga na ba vérité boy sima wa ba ange bazao avant ça l'émission yo ba ange ba yeba communiquer nga makambo nyonso na sala ka wana zo ka ba ange ba communiquer ngango lobi mkwana na sala ke émission mo boya na solo bela o émission so botal na YouTube na bo mo na émission na lobela makamba Congo ndenge papa ya ngenda batamuke ba comprendre na sala ke 3 jours na sala émission te na lina kota na studio na zo mona na lina kota na studio na 3 jours mais l'air ba ange ba elinga dossier basi ba moni ko mutu mo ko sala vidéo bobo so ba elinga dossier ba lobela makambo tanga na zo kota na YouTube mala moko ba tinela vidéo congolais moko azo ko lobela makambo kaka onga na lobela na sens contraire malgré wana to ko lobela moi après attaquer papa Simon Nkamba attaquer papa Mukoto alobi makambo adeno sa ba kimbangi se bona bolingote bokabwana alobi makambo pena et puis ba minimiser papa ya ngenda mais kuna ngana expliquer ki alobi ba congolais bo comprendre papa ya ngenda mabe makambo mingi oyo bino bobundela ka papa alobela ngo omone na tshela ba preuve na tshela ba message na tshela ba nini mais na yoka na vidéo na liboso te nani apesi nga dossier wana ba ange ba fandi ba tali ba joma faut balancer là boum yango dans la côté on appelle ça ngo boum et sili soki moins de une heure de temps sili ndenge wana ndeto fonctionnaka bomona ale so la yawa la nga moko bazawa bazo communiquer bazo yebsanga avant la yawa bazo même ata mutu libanda benga te na zwaka ba dossier mulimu la ndenge wana nde ba benga mo poser na zo ba vérité
naza dirigé na makambo nazo loba yo kansate ke tu vas normal ba FCA na bien sûr naza na ba CIA ba FBI partout OK investigation naza la gana soki na kanisike loko na mutulanga na bi eloko na lingi mona ka minute moke mutabengi ayisinga exactement likambwana nazo sala montage mukolo mususu ya album moko siko nazo ba te titre album wana mutu asala ki yango petit nanga Brandon oh ludi ki la ko passe mo ngimbango 3h du temps na 3h du matin nazo monter album wana siko na album lokola ezaka nazo ba te na cha titre album wana na kombo ya mutu o asala ngona fandi na minute na boy nazo ko raisonner na ba 3h mbala moko siko na nazo raisonner siko ndenge na kozwa na confirmer ce que album oyo ezali ya mwana na Brandon mutasala kiam na vana siko na yebi ke papa Pablo so rolande mission ya yebi papa Pablo na komi siko na komeli na koti wana siko na comité na fandi siko na raisonner papa na bi peut-être ye azana na soki na communiquer tam so akoko yeba na minute wana ka capable a komelinga bonjour Jomak na répondaki bonjour te monsieur papa Pablo est-ce qu'album bozaka Brandon est-ce que mais oui na minute là yemo pas communiquer Brandon a benani petit na Brandon a communiquer ngai et puis a confirmer ngai après ça peu ba détail na moins ya 30 minutes na ba 3 heures vous comprenez et puis ça na makapela makambo ebele ya na so na ba petit na Brandon na kin kuna vous comprenez donc nyonso wana non Brando voilà Zoma soki bo tuniye awebi sabino kina sola na ye mukolo moko bo yebi mukomusu na sala mission ya makambo ya misé tout ça siko na ina pedala na komi na souci na bloquer siko na montage na osala na ba 2 heures na bi soki na zaki na image ya misé ata ya maquette na ngona pona ko laksa ndenge kozala et puis bato ba mona ke pona ko koma na étape oyo eza wate siko na bloquer na yebite na mona wapi na yebite na minute wana kaka tang na koti na Facebook pouf na mona mutu moko ya rateleki na kamba kona a poster ba photo wana na tala bo 30 minutes ba auto postam donc ça ma ke belé yango soko zo ba vérité okozala guider na molimo ekolakisa yo ngai yango na baka soki mutu atelemelinga liboso awa yeba ange bazo mona makambo eza pa na ye ngai siko naza na avantage wana parce que ngai na diriger un esprit naza diriger un esprit yo ko fanda no yo kino mutema babe ata obomino nzoto ndenge nini mais nga naza na avantage na nga zali makambo na nga ba yebi ya yo bazo yebisa nga ya yo na batu o bofani na bango na ba ange na nzambe bazo yebisa nga ya yo mais yo yebi na ote yana lobi ona ke musala ya tata nzambe fo sala ngona vérité ko banga te parce que ba ko attaquer yo ba ko finga yo ba ko loba boy ba ko sala tout ça lobela vérité parce que soki yo bangi pona nzoto olinga te mutu moko te agumela na mukila parce que ya to saka di commandement azate Mathieu balobi yango nalobo kuna mama ani nira mama ani nira son partout zali na pesi yo mbote soza na Europe soza na Brazzaville na pesi yo mbote to mama ni alobaki Joma moi va passer verset biblique faut ezala Romona yango to bois kisi le verset biblique na Matthieu 5 tanga yango nyonso okomona esika nkolo salobi esengo na bao bazali motema pembe bango bakomona nzambe esengo na bino soki bazali ko maltraiter bino po bozolo ba vérité po bozosalela na solo bokonzi likolo ezali na bato lokola bino mingi bozobanga koloba vérité kotelema la vérité parce que bakotake yo bakoloba bona bo tout ça bokangami kaka na prison 100 000 na ozalobisha na kata apona kene retard na msalate boli misanga ereko musika bye